ya moto ya nazopesa bino sombo te na kombo na Yesu Kristo asepeli susu kozala na bino elongo kati ya chaîne na biso esika nini oyo tosololaka na ntina etali bolingo ya Nzambe monene ya Nzambe tika ete kombo ya Nzambe ekomisama kombo ya Nzambe enetolama Nzambe na bolingo na ye azolinga biso mingi yango azolinga tozala toujours na connexion na bino tokosenga bino kosabone na chaîne na biso tout le temps bozoyoka makambo na biso oyo tozoloba na kati ya chaîne oyo tozozwa mayele mpona kotambwisa bomoi na bino na mokanda ya Genèse 1 verset 6 Nzambe azoloba boye puis Dieu dit faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance et qui domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, il créa l'homme à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez. Et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se met sur la terre. Et Dieu dit, voici je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est dans la surface de la terre et qui est à la surface de toute la terre et tout arbre ayant en lui du fruit d'arbre et portant de la semence, ce sera votre nourriture. Maintenant, 29. Genèse 1 dit, Genèse 1 verset 26 à 29. Awa ezolakisa ke souci ya Nzambe, posa ya Nzambe, conviction ya Nzambe, pensée ya Nzambe, désir ya Nzambe elingaki ekokisama kaka na place oyo. Po awa nde Nzambe asalaki moto na image na ye, apesi pouvoir ya kodomine na bambisi, azopesa pouvoir ya kodomine bambisi nyonso baobima na mai, bandeke ya likolo, babétail, toutes les bétail sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Nzambe apesaki pouvoir. Ya omoni Nzambe aza zoba te baninga mikati na nkolo. Nzambe aza moto ya mayele. Parce que soki makambo Nzambe alobaki ekokisamaki mbele lelo Nzambe aza na problème te na Satan. Mbele bitumba esila kala. Ya omoni Nzambe azoloba na Matthieu 6 verset 25, alors c'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtis. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture et le corps plus que les vêtements? Regardez les oiseaux du ciel, bandeko balobi odomine wana. Babi tala siko bandeke ya likolo. Regardez les oiseaux du ciel et ils ne sèment ni ne moissonnent et ils n'amassent rien dans des greniers et votre Père Céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus que? Bino bozana motu ya te koleka bandeke wana o bandeko Nzambe alobi kuna bo dominer bango. Tala nano bango. Na kati na grenier na bango bazaka eloko bango te basalaka te mais Nzambe aleisaka bango. Siko bino boleki bango te. Pourquoi yo sikoyo Nzambe azopesa yo exemple abiki bandeke ya likolo ya aleisaka bango. Mais yo leki. Mais comment expliquer ndeke ya likolo o Nzambe azoleisa azodominer yo? Or Nzambe apesaki priorité ke muto Nzambe asali na imagine a dominer me bandeke ya likolo. Baninga mikati na nkolo. Qui de vous par ses inquiétudes peut ajouter une goutte à la durée de sa vie? Et pourquoi vous inquiétez sur le sujet des vêtements? Considérez comment croissent les riz des champs. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous l'ai dit que Salomon, même dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'œuvre des champs qui existe aujourd'hui et qui demain sera jeté au four, ne vous vêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de paix de foi?
moi je suis biloko nyonso nzambe azo regretter pourquoi bato bakomi na kondima moke par rapport makambo nzambe alobaki na Genèse 21 verset 26 à 27 29 ekokisami te bato baza na kondima moke siko bandeke ya likolo olie badomine mais okomona bandeke ya likolo basala nini bakomi odomine moto oyo aza na image ya nzambe yango sikoyo alobi na eketidi na yo nani akoki kobakisa badire ya mikolo na ye olobi neti ngai naza na ngai nakufa na 50 ngai nabakisi ekoma 60 moto ata moko akosala yango te me nzambe azotalaki eza na bato ebele baza na pe de fois bakomi na kondima moke batiki ke olie badomine bandeke nde badomine bango olie mere bambisi badomine bango badomine mbisi me mbisi nde komo domine omoni yango moni Jonas mbisi edominaki mbisi emeli ye balingami kati nako or susi ya nzambe ezalaki teke mbisi emela Jonas na koboyaka bitinda ya nzambe nde akende kokutana na libaku ya kokotaka na monoko ya mbisi akende komela ye yango wana azosenga na bino bao bozolanda ngai nzambe azolinga toujours mutu nyonso na verset 32 alobi boye car toutes ces choses ebi na 38 ne vous inquiétez donc pas et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus. Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les cherchent. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Cherchez premièrement liboso le canon au royaume. Royaume et la justice et nzambe. Soko oluki yango ozwi de biloko wana nyonso ekopesamela yo balingami kati na kolo siko bato ebele lelo bazoluka nzambe olia koluka royaume bake koluka bale reste biloko ya bapayen baosala bapriere ya bapayen ya komultiplie bapriere koganga komultiplie bademande koresone makambo akosenga lelo nzambe mutuka asengi elo biso mutuka asombi elo akanisi soki azoinsiste nde nzambe akoyoka or nzambe atoyebisika mbala moko aoyoka na ye mais tellement oza na inquiétude peu de fois okomi sikoyo kotungisa nzambe sikoyo azotala yo ozodomine te biloko wana nde ezodomine yo or biloko wana ntango edomine yo oza so na image ya nzambe te okomi na image ya l'un de nous l'homme est devenu comme l'un de nous or l'un de nous ce n'est que Satan okomi na image ya Satan le diable. Pourquoi? Parce que na minute olukai koluka bo royaume te bokonzi ozala mokonzi ya biloko ole biloko ekonza yo yango anazosenga na bino bato bozolanda chaîne na biso tokomi na ta ya changement olie mbongo ekonza yo olie moyibi ekonza yo yo ifo konza ngo ata soki eye yo ozala chefu nango moyibi ekoki koya eyibishi oyiba yo obi na koyiba te yo ozala mokonzi motema mabe ekoki koya otali boye eye okonzi yango balingami kati na nkolo tokomi na temps yango sikoyo ya koluka royaume cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu mpona nini royaume wana tokozwa yango ndeni mokanda ya Jean 3 verset 5 soki oyoki bamate ya bobenge ata bana no bapusani kozala bien. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau, d'esprit et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Soki moto abotami na mai te, na molimo te, akokota na royaume te. Ne kobotama na mai nde ebota yo. Yo obotami na libuma mama Joséphine, obotami na libuma mama soki nini nayebi te, mais obotami na mai te. Siko esengeli kobotama nano na mai pe kobotama na molimo. Po soko obotami na mai pe obotami na molimo nde okoti na bokonzi ya Nzambe. Soko botami na mai to kokota te balingami kati na nkolo. Yango wana lelo moni bato bazokoka kokota na kati ya bokonzi ya Nzambe te po baoko kobotama na mai te. Mutu ata moko aza kobotama na mai te. Omona babi mutu ake kobotama na mai ake na mai ya njili.
donc na mai njira obima kuna ukwaye ka buma mtu asika abimika mtu akala ndenge akendeki ndenge ya zongi. Yangwana tozolinga lelo tunyonso oyo alingi kokota na royaume ifo abotama na mai. Soko botami na mai te okota na royaume te. Mai nini? Verset Jérémie 2 verset 13. Car mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Qui? Source d'eau. Oh, ils ont vivre. Ils ont source vive. De maïwane singere moto abotama. Car mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive, pour se creuser des citernes crevassées qui ne retient pas l'eau. Batu batimoli ba mabulu mosusu baboy mai source ya eau vive bake kotimola ba mabulu oyo ezokoka ko retenir mai te. Elingi koloba nini baninga mikati na nkolo. Jean 4 verset 11. Elingi koloba boy tango yo zoye pa nzambe il faut que nous kensika source ya mai ezali. Jean 4 11 elobi boy. Seigneur lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser et le puits est profond. D'où aurais-tu donc cette eau vive? Ils m'ont abandonné, moi, une source vive. Moi, si on a Jésus, yo kozwa mai yango wapi? Source wana mai kozwa yango wapi yo Jésus? Or Jésus ayebi mai. Mai oyo ya ayebi yango esengeli batu nyonso basani babotama. Seigneur lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser et le puits est profond. D'où aurais-tu donc cette eau vive? Yo kozwa mai wana wapi? Or mai wana sikoso toke na Jean 7 verset 37 37. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus se tenant debout s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi, qu'il boive. Bato ba yaka ke pa na ye. Mais au moins bato le ba ye pa ya Jésus, bato ba ke pa ya ba prophète. Bato le ba kende pa ya Jésus, ba ke pa ya ba révérend, ba ke pa ya ba missionnaire, ba ke pa ya ba sango mokonzi, ba ke pa ya ba pasteur, ba ke pa ya ba bishop, ba ke pa ya bato kiri batiki Jésus oyo azali source oyo esengeli omela na source wana po moto abotama alingami kati na nkolo. Soko kutani na source oyo eza Jésus, il faut ta la source, il faut eza la source ya eau vive, il faut eau vive, mai oyo ezopesa pomo eza ba mai mama bunte. Siko tango yo ozolinga koluka Jésus, il faut ko identifier mai po ba mai ekeseni. Ba mai ekeseni alingami kati na nkolo. Celui qui croit en moi, les fèves d'eau vive couleront de son sein, comme dit les Écritures. Babi, o sikwa kondimela ye, pona koyeba peke yo kutanaki na Jésus, omelaki na mai ya Jésus, esengeli fleuve d'eau ebanda kokule na kati na yo muto okutanaki na Jésus apesaki yo mai yo moko koma fleuve. Mais kokutana lelo bato bazobaki yo baza na Jésus bayambi Jésus. Oya na kati na bango boy aoke toka mai na pompe. Aoke toka mai na mabulu. Aoke toka mai na fleuve. Soki balobi yo tozwa baptême, azui bato akumbi bango akenda bango te na njiri. Olie yo moko za la source, okotisa bato na kati na yo po bete bazwa baptême lokuta. Yango wana omoni lelo makambo eza ya kobeba. Jésus mokobi, celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. Na kati na ye. Ese soute ke so moto alingi akende kozwa baptême ozwa yo mai na fleuve. To otia mai na bakopo, otia mai na ba bassin, otia mai na piscine. Ese subongo te.
sango yo ndimeli Jésus aza source yo po meli na mai wana yo pe foko ma déjà fleuve d'eau tango bato bangi bazwa baptême bakende musika te aninga mikati na nkolo mais lelo nani yango akoyeba ke aza source mutu te nomoni baptême eza na bakopo na babassin na bapiscine na banjili na bafleuve na bato mosusu bazocola na kocola Jean 4 kaka wana 14 baninga mikati na nkolo bao bazoyoka makambo. Mais celui qui boit de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Trace ya koyeba ke okutani na Jésus ezomonana ke soko meli mai oyo Jésus apesi yo moko kozala na posa ya mai te. Mai nini oyo soki yo meli oyo Jésus apesi yo kozala na posa ya mai te. Tokokuta yo te ozotambolaka na babido ya mai, tokokuta yo te ozotambola na bakopo ya mai, tokokuta yo te ozozwa bakatini ya mai ozokende kosukola. Mai nini wana balinga mikati na nkolo. Mais lelo mutu nyonso akolamuka na ntongo okeluka mai. Or ozoluka mai oza na soif. Or soif oyo oza nango c'est-à-dire okutani na Jésus te oyo babi mai wana ekojaillir jusqu'à la vie éternelle. Ça veut dire soki eza na kati na yo ekozala wana libela na libela ntina bomoi ya seko. Balinga mikati na nkolo. Mais lelo otala boye sango mokonzi okende kosukola mai azoyoka mpe mai na douche. Soki totosi loba nzambe babi okozesu na posa ya mai te. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra à lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Okozesu na soif te. Soif ya komela mai, soif ya kosukola mai, soif ya kosenga ba mai. Proverbe 25. Papa, maman, tanga Bible. Kata masolo tanga Bible. Comme de l'eau fraîche pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Comme de l'eau fraîche pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Mai wana eza nde bonne nouvelle. Lokola ndenge moto aza na posa ya mai ase alembi mpo amela azwa asisa posa eza lokola bonne nouvelle euti na musika. Ça veut dire bonne nouvelle soki ye moto ayoki yango espèce posa ya mai pe ameli ayoki posa ya mai esili de bonne nouvelle. Mais lelo nani akolobaki aza na mai wana oyo bonne nouvelle pe aza esu na posa ya mai te? Nani akoloba? Puisque soki bonne nouvelle ezali omeli epe ati oposa mpo ani bokende esu baformation biblique mpo na nini bozotambola mpo na okende koloka esu bamateya mpo ani ofungoli radio bozoka esu mateya mpo yango soki eza bonne nouvelle ifo yo oza lisusu na posa ya mai te mpo ani mpo omeli nano te. Po soki omelaki okoki jamais kolanda esu formation te okolanda mpe bamateya lisusu te mpo Jésus abiola omela mai oza esu na posa ya mai te. Yango wana omoni lelo bato ebele baza kokende koluka Jésus okoka koretrouve esika source ya mai eza te. Or tant que oretrouve mai te ndeko na ngai liyo ezotambola nayo ozotambola parmi bamort oza na kati ya baassemblée de mort mpo na kati ya bateme ya mai nde bato bakufaka na Yesu mpe baseku na Yesu. Me yo kosekwa te soki nano okoti na mai te. Mai ezopermettre biso kokota na kati tokufi ntango tokobima tokomi bato ya sika.
tango komi moto ya sika wana okomi kotambola conforme na liloba ya Nzambe ozotambola esu na lolenge na yo te makambo nyonso ekomi ya sika me lelo tala motu nyonso azotambola makambo ya sika eza te ezaka makambo ya kala mpe okoti na mai obimi ozongeli ndako na yo ya kala ozongeli makambo na yo ya kala ozongeli biloko na yo ya kala ozongeli sapato na yo ya kala or biloko nyonso babi toute chose est devenue nouvelle toute chose est devenue nouvelle yango wana osenga nio bato bozolangashia na biso na mitio nio tozoloba boye c'est le moment ya kobenga bana na bino kobenga libota na bino bosangana bolandaka émission boye po ete esengeli bokota na kati ya dimension ya bolingo ya Nzambe balingami kati na nkolo mokanda ya Ecclésiaste 11 Ecclésiaste 11 premier verset. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps, tu retrouveras. Jette ton pain. Bwakali pa na yo na kati ya mai na ngonga mususu na ngonga moko boye okokuta lipa wana. Po tango mutu aza na mai esengeli tomona mai wana. Soko moni mai wana obwaka lipa na kati. Tango kobwaka lipa na kati avec le temps pour retrouver ma part baninga linkati na ko totala nano bi soko zika ma po baki na mai soki sa ata inerti tata ko retrouver ma part na ezaka bien to kutango ese nyafu le ba mai ya Nzambe soko bwaki lipa avec le temps ko retrouver na lo bani lipa selon Jean 6 verset 50 ezali Jésus qui est le pain je suis le pain qui est descendu du ciel totala Jean 6, 50e verset. Maman, papa, autant la Bible, c'est ici le pain qui est descendu du ciel, afin que celui qui mange ne meure pas. Mon Jésus a dit, c'est ici le pain qui est descendu du ciel, afin que celui qui mange ne meure pas. Mais ce qui lui pèse à la cabaoustiouane. Ce qui pèse à la gâteau à nos bocablacana à l'église. Ce qui pèse à la cérémonie au bossala kawana. Bao nyonso bali à kayango. Okopesa nga liste ya bato bakufa, okoyebisa nga ke bao nyonso bakufa na batika kolia lipa oyo opesa ka bango wana. Mais oyo lipa ya Jésus obi soki moto ali lipa wana akokufa isusu te. Oyo akolia yango ezanga mna komite bi. C'est ici le pain qui est descendu du ciel afin que celui qui en mange ne meurt point. Mon différence c'est que zwali pawana o mutu soki ali akokufa te bwaka yango na mai. Tango ko bwaka ali pawana na mai avec le temps ko retrouver lipa. Balinga mikati na kolo. Elingi ko bani tozoro ba mai. Mai to bakango mingi eza nini? To pesa kabino ba verset o ezo la kisabino mai. Proverbe 5 tokena on a verset 15. Proverbe 5, 15e verset. Autant on a compris Jésus Christ. Bois les eaux de ta citerne. Bois les eaux de ta citerne. Les eaux qui sortent de ton puits. Babi, mela mai ya citerne na yo. Kokende ko mela mai ya citerne ya batute ya ba voisin te. Mais la mai oyo eza na kati ya citerne oyo ezobima na puits na yo. Tes sources doivent se répandre au dehors. Babi mai na yo wana esengeli ebanda kopanza wapi libanda andeko na ngai. Yo siko yo zana mai te. Pour que nous toka mais faut que ne libanda. Mai nini o mutu na mutu esengeli azala nango ekende libanda. Bato bamona ke oyo deja azana mai ezotana citerne na ye. Yango wana nazo yebisa bino ndenge tozabu to esu na time masiki na makambo ya Nzambe te. Proverbe kaka wana 20 verset 5 à 6. Les desseins dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. Moi mutu amtazana destin na ye. Zokande destin ezali mai ya mozindo. Tio mai ya mozindo wana nde destin ya moko na moko. Babisko bwaka lipa na ona kati ya mai.
Cela veut dire lipa eza Jésus, boaka Jésus na kati ya destin na yo. Tindika kotisa Jésus na kati ya destin na yo. Yende aza source ya mai. Soki Jésus okotisi na kati ya destin na yo, avec le temps oko retrouver lipa, oko retrouver Jésus. Maloba nyonso Jésus alobaki wana, oko retrouver yango ekokisami na bomoi na yo. Parce que yo ozwi lipa obwaki na kati ya mai. Ozwi lipa oyo eza Jésus okotisa na kati ya destin na yo de façon que a expliquer yo destin na yo eza nini. Oyaki na mokili kaka boye te. Oyaki kaka po suka kaka ndenge oza wana te. Oza na mission monene na kati na mokili. Oza na mission monene na kati na Afrique. Oza na mission monene na kati ya RDC. Oza na mission monene na kati na mboka. Ba voisin. Bisika ya msala. Mais omiyebi te. Oyebi destin na yo te. Mais moto okoki ko éclairer destin na yo. Ezali kaka le seul l'unique. Oyo ezali Jésus. Siko soki yo oza na destin oyo eza mai na yo, bwaka lipa na mai, bwaka Jésus, kotisa Jésus na kati ya destin na yo. Okotisa ndenge nini? 1 Corinthiens 4 verset 5. 1 Corinthiens 4 verset 5. Bible nde lobaka. Bible botika yango efanda nye. C'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps, jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Oh, nous se bombani, yo yeba omiyebite. Oh, nous se bombani na molili wana. Le Seigneur nde akotia yango akoéclairer yango akotia yango na lumière. Akoéclairer obi yo destin za boye. Mais malheureusement, yo yaka epa nzambe koluka te Jésus a éclairé destin na yo. Oyaka epa nzambe koluka makambo. Oyaka koluka nzambe na ba problème, na ba prière ya mbilinga, na prière ya ba païen, kosenga, s'inquiéter. Ozokoka ko dominer mbisi te, ozokoka ko dominer bandeke ya likolo te. So bandeke ya likolo no banini, ba pensée oyaka wana. Soki ba pensée yo sala ba prière ya mbilinga, bandeke wana, ba mayele wana, okoka ko dominer yango te. Soki etindiki yo zala na souci ya mbongo. Obandi ba prière ya mpiringa. Zala na souci ya libala, obandi ba prière ya mpiringa. Zala na souci ya mombongo, obandi ba prière ya mpiringa. Or na mombongo ozosenga, oyebi ata destin na yo te. Nzambe na kati na yo par exemple, alobaki fo zala moteki basapato, mais yo ozosenga Nzambe sala ngai nateka ba naza na commerce ya nakende Dubai nasomba ba miliki nasomba ba nini okende boy azokanga na nzela biloko yango koya kuna tanto biloko sengaki eza ya yote omone poli na mutuka na esali accident ponani osengi Nzambe aéclairaki yote avant que yo sengai tango yo zosenga aéclairer yote mais yo zosenga mbilinga. À ce moment-là, Jésus a dit qu'il kokota lipe koti na maite po elakisa yo destin na yo po oyeba kosenga oyeba ko identifier eloko nini esengeli yo senga balinga mikati na nkolo. C'est pourquoi ne jugez rien avant le temps jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra à la lumière ce qui est caché dans les ténèbres et qui manifestera les desseins de cœur. Qui manifestera les desseins du cœur. Alors chacun recevra de Dieu la louange qui lui sera due. Totika mtu makasi. Totika kokangamana makambo. Oyo Nzambe azosepela te, oyo ezozongisa biso toza na royaume te. Mukolo yo kokota na royaume, mukolo yo kokota na mai nini? Oyo eza destin na yo. Soko bimisi kona kati ya destin na yo bandi kosalela makambo Nzambe akoma pona yo ndio botami na mai. Mais soko saleli makambo ya mbilinga oyo ba posa na yo ba convoitise ezotinda yo eloko nini ko se retrouver. Jacques 4 verset 1 à 3. Jacques 4 verset 1 à 3. Le Bible
d'où vient la lutte et d'où vient le querer parmi vous? N'est-ce pas de vos passions qui combattent dans vos membres? Vous avez la passion. Tellement passion qui est en moni bande qui a likolo zo dominer bangote passion. Les autres ça que amaye les autres kili kili. Ozoluka omi bimisaka yo moko poisa na buzobo zo kanisa. Vous convoitez, vous ne possédez pas. Vous êtes métrié, envié et vous ne pouvez pas obtenir. Vous avez des querelles et des luttes. Vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Bon, chiko, tant que chiko biloko wana nyonso ba passion ezakati na yo oko dominer yango te. Bandeki ya likolo wana ba passion ba posa ba kansikili oko dominer yango te. Yeba ke ozana image ya Nzambe te. Ozana image ya Satana. Ozana image ya diable. Ozana image ya mwana ya nyoka. Race de vipère. Yango wana omoni lelo ba priere kili passion eleki tellement omoni kinganja sali boye yo po bandi ba priere. Okoti priere okoti ba jeune. Nyonso wana ezani ozana bokonzi te ozana royaume te obotami na mai te. Obotami na mabele ya kokauka. Yango wana tozozongisa bino na 3e testament po ete motu na motu akota na kati ya libumu ya mama na ye. Jésus alobi yango tozonga na Jean 3 tokota na verset 6. Alobi boye celui qui est né de la chair est chair. Wana oboti na mina libumu ya mama na oza nzoto. Et celui qui est né de l'esprit est esprit. Wana sikondo obotami na mai. Ne t'étonne pas que je te dis, il faut que vous naissiez de nouveau. Ndebino nyonso bato bozo sala makambo. Bozo koka ko dominer te boza na kati ya ndebino nyonso bozo sala makambo wana, il faut bozonga lisu na libumu. Bobota mambala mibale, bobota malisusu na mai. Pourtant ko bota na mai ndoko ze sukozo na pouvoir ya koyeba ko dominer bandeke ya likolo, ko dominer bambisi o bazaka na mai. Bambisi wana tango tukoloba bino na Genèse 1 verset 20 Nzambe alobaki ke mai ebimisa pe bambisi ya bomoi na bandeke ya likolo bamai nyonso na mai. Nzambe asonga bino bo comprendre tango to continuer toujours na formation na biso ya kotiaka bino na kati ya chaîne na biso ya YouTube. Bo s'abonner, bo adhérer na vision eza 3e testament. Eza makambo kopakola mutu mafuta te. Eza makambo ya koseka kosakana makambo ya Nzambe te. Eza makambo ya bomo ya seko. Nzambe asunga bino bo comprendre etikala boye na kombo na Yesu Kristo. Amen.